Eyinzie, dimanche alelo eza akoyinda nini ekomeli omar bandeko nanga boyambango boyakoyeba nini ekomeli omar makambo ezangaka te na communauté na biso bandeko na ngai jespere bomoni miniature wana bango nde tozolobelela eza omar eza cardozo mille esprit en tout cas boya boyambango j'aime commenter bo partager émission massivement na ba couple na ba famille makambo eza ebele ndako oyo olalaka te moyeba esika ma etangaka eza te eza lokola tozomona cardozo mille esprit mwasi ya pembe mwasi ya propre me na kati ya ndako cardozo aza sali te cardozo ayebi kozwa swin ya mobali na ye te cardozo ayebi kolamba te swin na ye kaka na nzoto makambo oyo tozomona na filme na biso non c'est compliqué si la bisalu nzamba pambolo mpona ba révélation biso oyo tozobota bana libanda mboka biso oyo toza na bana basi meme bana mibale fo tolakisaka bana biso mosala bapreparaka mwana r mwana aza mokie bapreparaka nzete soki ekoli etengami te bapreparaka nzete r eza mokie ozobwakela yango mai lobi ebima flere ya kitoko eza lokola biso bana basi kotala cardozo boluli cardozo me cardozo ayebi kolamba te libanda alakisa omari face a na ndako r omar abali ye alakisi ye face b omar aosufri makasi bandeko na ngai omar abi aokoka te makambo azomona azokoka te me accord deja babalanaki pour le meilleur et pour le pire omar alobi aza na eloko akosala te omar ezosukekaka na motema bandeko na ngai merlin mavabu na kati ya paris omar alobi azokoka te azokoka te cardozo tomonaka mwasi ya pembe nzoka nde azalaka na esali te cardozo tomonaka mwasi ya propre nzoka nde cardozo ayebi ne kolamba te ayebobongisa meme chambre te bandeko na ngai makambo eza na bacouple makambo eza na bafamille makambo aboye nil par ailleurs kaka na kati ya sb okozwa bafilme ya conseil ya éducation ya jamais bêtise kotala makambo oyo tozomona na bacouple yango mamisi sila memeli biso sila bisalu kokwa bana na nga wumela merci bandeko na ngai omar akepa joel joel mpe kuna couple na bango eza na fatu kayembe me joel abi no omar azoexplike ngai barealité vie oyo azovivre ça ne va pas mama fatu mpe alobi no wana eza couple na bango etali biso te bandeko na so olingi okomprendre mamona obeta fo kende obeta sila bisala officiel banda kaka na filme na biso 1-2 lelo dimanche totali de elengi bandeko na nga filme wana eza elengi moko ebongo propre ebongo propre nzambe na ngai bandeko na ngai ya mado aza na kati ya filme wana bokoyoka ya mado azolela kaka poto ya mado alobi sila memanga ata na poto memanga ata na poto parceke piero ya na biso asalaka te eloko te memanga ata na poto naka na posa namona ata poto kaka namona ata tour eiffel ya mado azolela elo mosu te bandeko na nga ya mado azolela mona kaka tour eiffel ebongo ya elko bino boyebi ya elko ye moko yaya sila bisalu sila nde azodirige bango ebongo de beste bandeko na filme biso elengi elengi kuizi yanika memeli bino analyse ya filme de beste ye moko peme na sila bisalu bino moko boyebi dio ya de beste na sila bisalu eza bombi debese abi ya elko fo tokabola mwana mama leki mama kulutu eza te aza leki na nga debese akozwa koto oyo yokende koto akogere mamwa palin bandeko na nga flore mpe kuna alobi nga kaka sandalo mwasi ya pembe sila bisalu sila alobi flore yo fozalana mpo olambela yango kipaka basemole tututu oyebika sila ndenge azalaka bandeko na ngai teatre elengi moko bandeko na ngai soki nano otali te kende mbangu beta sila bisala officiel beta tocyamu mpepe bandeko na nga kozape piblisite te tika piblisite leka
landa théâtre bandel ti souko ko comprendre bien elengo na cuisine ni kitif no na zo yoka kaka na kati ya théâtre wana c'est compliqué bande ko na nga evelengi moko eza makambu. J'espère bon moni na kati ya théâtre na biso wana Cardozo ndinga zo salomar Cardozo nzambo apese libala yo yebi boni basi bazo prier bazo luka libala yo yebi boni basi bazo prier bazo luka même mobali ayemoko bande kona ngoi ba film suba na ba bota makona azwa chance azwa ta mobala ayemoko te abimane kana na mibale abatu. Mais nzamba salio grâce Cardozo zui mobala yo moko dans lettre H mobala tonda mais Cardozo azo comprendre te bande kona ngokoza na or na yo okoza vana or non na maboko yo moko ye ba valeur na ngote valeur na mutu mususu ndazo mona eza lokola koza na bana si la bisal eza grâce em sou biso moto ye ba te mais ba obata la biso nde ba envie ya biso nde ba sepe la kabozwa ide te bande konanga koza na mama lokwa si la bisala poutine de écriture ba film o nil paraya seulement na kacha sb eza ngolu eza ne fort na bisote eza kanza malula oazo tondisa si la na sagesse na intelligence oazo tondisa si la na kibonzambe bande konanga boyamba to consommer film na biso boyamba to cham pepe film lenge lenge koti c'est compliqué makambu et film trophée kuise ya nikitif ne mwa ipisa abino verite trophée msusu ezo ya mami sinzamba ba trophée na ipisa abino ti 2030 si la trophée na trophée boy sa mkil na yo tellement si la osa msala na ebye partout ba benga si le si la botala Cardozo zonga pa ya ana FM benga mwana mwa so conseil opese sou conseil la te sou makama onde ezalaka parce que toi bi ke mwa si so a bali azara na ba marin na ba parrain Cardozo ke no ko solo la bala ki so ta msala mande kuna nga quelque part vérité zala na ou bien oke ko explique koto na eba te koto na eba te mo bala ko comprendre yo a ko ke le pe mutu a ko ko ede yo a avancer encore parce que o auto zo mon a pas Cardozo eza problème grave o yo ka vraiment azo risquer a perdre même il bala na ye azo risquer li balo e koufa azo risquer li balo e koufa ngo er yango Cardozo kende mba ou pa FM ngouli kende pa mama Teresa explique ba vérité ba ko explique bien po baza famille na yo mendingi Cardozo zo bomba er omara ko kende ya yo kolela Cardozo kolele ke zala tar bande konanga to tcham pepe na film na biso film lengi na kuzi ya niki TV na on prie même na premier épisode to beta 200k na zo prie to koma même na 500 abonnés pou na linga ka si la bisal makasi ko kwa bana na j'aime